IHP Media, la chaîne qui vous édifie. Shalom, shalom, peuple de Dieu. Shalom, nabandi konyo soto oyo. Bandi maka ministère sungana, shalom. Tuzo sala. Appel nabandi konyo soto, ministère prophétique charismatique ya sungana. Ezo kokisa 15 ans. Depuis Nzambe ya bengi mama dodo, ça fait 15 ans. Tous en a besoin, bande connu surtout au bas Simba mito. Ni tout que tel en a bas homme de VA, bas orphelin, n'a bas prison. Tous ces ngali sungi n'a bande connu surtout au bas Simba mi. Y a qu'au s'adhérer na vision ou en tout cas numéro n'a besoin na na si à sport wana. Soit qu'au Simba mi ou une qu'au soutenir biso benga tous ali wana vraiment et qu'au zalanzambe à qu'au zalokum. Mutunyo surtout au bas Simba mi pour na qu'au sunga biso. Ko tala simate zana biso longo na ebi kenzambe wana oya ko pambola biso akopambola pe bisiko zali musala nzambe keneli boso nzambe apambola biso. IHP Media, la chaîne qui vous édifie. Passe yé le susu koleka mais ba o bazana bilaka ba simbika katata ba o bazana bilaka ba iba ko changer direction te ba o bazana ba promesse bazo taila kaka kolo yesu ba bi kenzambe wana ko trahir bango te. Mais ce que vous avez patience dans la vie, vous avez patience. Même si vous avez patience, vous avez patience. Vous avez patience. Vous avez patience. Vous produit patience. Vous avez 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 par rapport avez patience. Vous avez patience. Vous avez patience. Vous avez patience. Vous avez patience. Sois patient. IHP Media, la chaîne qui vous édifie. Shalom, shalom, peuple de Dieu. Shalom, nabana nyon, surtout partout. Yabana nzambi partout dans le monde. Shalom, naba papa, ba mama. Shalom, naba mama nyon, surtout ba soute nakanga. Maman Maria, maman Cathy. Vraiment, maman Bibi, maman Rito, bonabo, salut, bino, en tout cas, shalom, na bino, viska, bozali, shalom, na papa Aaron, shalom, na papa Brice, en tout cas, nzambe, a pambola, bino, et belé, shalom, na bana, n'en sortie, nzambe, partout dans le monde, ou ba soutena kabiso, ba benga kabiso, ou ba zon dima, Jésus Christ, Seigneur, shalom, na bana, nzambe, n'en sortie, ya sungana, en tout cas, nzambe, apambola bino. Sans plus tarder, to gumbay, mituna biso, to bondela, kotika mama, ou na maboko, nzambe, nzambe a assisté biso. Papa, to pesio merci, parce que vous en abissez longo, to tombolio, to tiki makamnes, to kosala katne siko na maboko na yo, Saint-Esprit, zala troisième personne, ou yayote zala musika, nzamba lola tombo, mana ona ba domen yo, so tout kate maluba, ou to koloba a katne sika, ou isa bénédiction pour na moko, moutinyo so koyo kango, mai loba, ou isa loka mai na pie, pe sa kimia, pe konsole, atato la kozali nzambe, na kombo na yesu masia. Amen. Amen, amen. Tous autant à l'élo, les solos qui t'ont zambé à tibisso en cœur, l'impatience peut te désorienter. Hein? Causant la patience et qu'occuper que désorienter yo. Causant la patience et qu'occuper l'ongolo même na voix en zambé. Causant la patience et qu'occuper l'ongolo na kata calcul en zambé. Causant la patience et qu'occuper baby c'est la opé ma cambébélé. Bate bélé ba vina bangwe beba pour na causant la patience. Bate bélé ba vina bangwe beba parce que ba comprenant te que l'oconi ba causant na kata na moment où. Yangon atom thème qui t'occupe en zambé pe si biso l'impatience peut te désorienté et que kolongola yo na kat na volonté en zambé parce que osa patienter sans plus tarder tozo tanga na exode 32 mais na kukata kataka parce que awa tozo na kat na télé tozo na zo tanga na verset 32 na ju verset 8 na tangi na kombo na yesu. Ils se sont proprement écartés dans la voie que Jélé avait prescrit. Ils se sont fait des veaux enfantés, ils se sont prosternés devant lui, ils ont offert des sacrifices, ils ont dit, Israël, voici ton Dieu qui t'a fait sortir du pays de l'Égypte. Dans le verset 10, maintenant laisse-moi, ma colère va s'enflammer contre eux et ils consumeraient, mais je les ferai de toi une grande nation. Amen.
ya solo passé bana Israël to ebi solo biso to tanga ka Bible bana Israël bazwa ka promesse parce que banyo koma ki na Égypte Pharaon atungisa ki bango anyoko la ki bango bien-aimé ezana ba école mususu nzamba le kisaka mutu ezana ba bistika mususu nzamba le kisaka mutu zo monango mabe mais eeka ka po e fungolo mayele e peso mayele o comprendre ndenge ni mokilezali bien-aimé ni tete ba combat o tokuta nango na ba vie tokuluka nzambe ndenge tozo luka lelote ni tete makambo biso to viva na bambota na biso na bomo ina biso etinda yo nanga to tia ba serie na vie na biso ni tete ba situation to traversa na bomwana to na kimokolo makambo tokuta ni nango etia biso ke to ye bandenge ni ya kutambula ya kobanga nzambe muteza na bato bele bazaka na bango ba manfu manfu akipakate azalaka la kala ndenga lingi mais lelo koma kozata 1 heure de bosson na nzambe a cause ba komba o akuta nango a comprenant que sans Yesu na vie na ye ye a kosekate a comprenant que sans Yesu na vie na ye makambo pe ebele koko fungwa mate yango ezana ba patience ba tebele bazanga patience ba bebisa ba nzela na bango ba bebisa ba programme na bango ba bebisa makambo ba kwa kosala na nzambe parce que bible ezolo bana biso bana Israel nzambe ebisi bango ebisi Moïse zo peuple o mema bango mema bango na kata mboka bilaka bien-aimé nzamba koko tindo quelque part akoko peso promesse moko songolo akoko ebisi loko moko mais akobombela yo ma résident o makambo ni ya pasi oyo kokutana nango ti okoma na mama promesse Nzambako lakisao na kupambola yo. Nzambako lakisao na kubalisa yo. Nzambako ebisano ki na kubundelo. Me akbombeli yo moma oyo ya makambu ya pasi oyo kuhi kukuta na nango avant yo tende objectif na yo. Tomoni ba na Israel. Nzambako isi bango ki na kubimisa Moïse bimisa bango na mboka Egypte. Me abombeli bango bitumba o bakuta nango na desert. Abombeli bango makambo bakoleka nango na kata desert. Me nzamba yebaki ke ndenga bimisi bango na kata mboka balonge na kata mboka wana bazoke na mboka promesse. Me bango moko kat na bango bazanga ki patience. Aron ebisi bango bibolongola babelio kama toi basali vodor basali nzambe na bango bagumba meli nzambe me bana nzambe bele na moma ya traverser na bango na nzambe bakokala ba douleur te basala ba nzambe na bango bien-aimé na kata combat spirituel ba ida kanzambe te na kata ekola nzambe ba ida kanzambe te bien-aimé sala o nzamba zo bien que eza na ba douleur eza na ba souffrance mais nzamba ebi derrière souffrance on a victoire eza mais nzamba ko memo na kata ekola moko okozala humilié oza abandonné oza rejeté tu es seul tous contre un oza yo moko mais na kata na yo moko oza na nzambe lokola nzambe aza pene pene na yo bien-aimé okotendre objectif na yo nzamba ebisi banga lobi bobima bakomi na désert bakutana na ba réalité bakwa kokutana nango bien-aimé bato ebele na nzambe nzamba ebisa bango sala eloko moko songolo akomi liboso na kati na makambo nzamba tindi akutana na bakomba bien-aimé moment ya promesse na moment ya accomplissement eza na étape mutalekaka musu ekoleka ya malamu musu pe ekoleka ya mabe mais ezala ya mabe ezala malamu otambola na nzambe ba pasi kozanga patience et orienta ka batu na nzela ya mabe kozanga patience eko memo na banzela mabe kozanga patience oko bebisama batebele ba bebisa ba benediction na mpona kozanga patience Nzamba pesi yo mobali moko songolo. Nzamba pesi yo mwasi moko songolo. Nzamba memi yo sika moko songolo. Me kota le sika one zane loko te. Kota le sika one zongala te. Yo lobi te nga awa te. Nga ifo kuna. Oke kuna liwe lanziyo. Oke kuna malade kangiyo. Oke kuna bitumbe lanziyo. Beme nzamba zana ote. Esi kote lime eske nzambe mtalubaki na yo. Sua pasyan beneme. Zala patient na kata makambu na yo na kata ba douleur makambu zo kuta na nango meme nga ko pesa témoignage na ngai na leka na betape moko très fort menza mama ne ko pesa nga soit patient soit patient na kata patience wana na boko sala ba vaut d'or na vie na nga na boko sala makambu ebele ya mabe oko ko désorienter nga liboso na nzambe le na ko mama dodo na zali mutu musa ko bana za ata lokola mais est-ce que ta ponga na leka yo zeyi bien mutakoi ko envier yo mutakoi ko lobaka zalaka lokola yo est-ce que ba combat oyo kuta nango ya supporter ko pesa conseil za bien côté ya moninga pesa bien mais yo za na place moninga est-ce que yo ko ka douleur wana patience le kinyo so bien-aimé
patience est fungula kamutunzela. Même na domaine na mariage, même na domaine na musa. Mais le konyon sosa kanango patience et fouta kamalam. Et le konyon sosa kanango na patience et fouta kamalam. Et le konyon sosa kanango na mutema kokita et fungula kabanzela. Yora ta makambe bena kozanga patience. O bébé sa makambe bele, yango tem kito konzamba pesi biso. L'impatience est désorientée à Kabiso. L'impatience est longue la Kabiso na présente Nzambe. L'impatience est fungue la Kabiso banzela ya mabe. O komona mutu muso aye, mobala aye pembe na yo, aye pa linga ol de folem so azane lo kote yo lubite ote. Olandi olandi on kokuta na makampe, kokuta na malade, kokuta na kufu, kokuta na makambe bele, kokuta na basite bele ya bana Nzambe bele, bazanga patience ba bébé sa bénédiction na bango. Lelo bakoma kota la Jean Musika, lelo bakoma kota la Marie Musika, akoma Marie onanda zaka mosi nangati. So na vana kana me leo na za makambote. Pierre onanda zaka mosi nanga mobali nangati. So ko na vana kana me vie o na za nangote. Bien-aimé, combien de bénédictions yo rata likola kozanga patience. Combien de makambo malam o nzamba pesa yo na moma ozo genete na moma ozo priete na moma opo yebi nzambe biente ma pesio benediction yo zangi patience o memion lo lingo lingi o perda yango bien me bana Israel Moïse a mati na ngomba ko solana tata bango batikali basali ba vodor. Bien mes bana nzambe beli na moma oyo na moma ba covid na moma mokile ningani ba msusu ba lembi ba bi akwa bonto sambela tozo sambela pona nini makambo ezo simbate surtout biso na Afrika bitumba fia ya pauvreté pende telemi makasi makambo ebele ezo simbate passe ye le susu koleka me ba oyo baza na bilaka ba simbika katata. Ba o bazana bilaka ba iba ko changer direction te. Ba o bazana ba promesse bazo taila kaka kolo isu. Ba bike nzambo na ko trahir bango te. Ben me soko zana kata patience na vie na yo ko sala makambo minene. Même musalo zo sala lelo soko zana ngo patience, ozana patience nango lobe ko memelo produit a malam. Mote ma moto mo ezana bana nzambe bele baza mote ma moto moto. Tenga na kokoka boite tenga bele me kokoka bongo te par rapport ya nini mokilo nzambe ne mutasali aye mindenga zo me mabiso soit patient soit patient c'est loka même biloka kolia o mo salamba kabiloko mbangu mbangu ebela kabiete me o bakitela kango moti me bimakagu ata bati be pisi biente patience futaka patience fungulaka patience me makabiso na ba dimension moko pona yo nanga to témoigner. Bana Israël bazaki na ba promesse moko ya kitoko me bango moko ba bebisaki Nzamba ebisi Moïse alobi lokola bango ba bebisi kanda na ngeza likolo na bango beme lelo ezana makambo ebele kanda Nzambe kita likolo bana Nzambe ebele parce que bazaka patienté bana Nzambe ebele bibe mutelobi a on a verset 10 alobi mbalo kanda na ngape ekiti likolo na bango. Bien mais bakanda nzambe kita likola vino parce que zaka patienté. O luko sala ba vodor yomoko. O luko sala makali yom. Na ebisio ke na moma délivrance. Ko linga ko sala ndenge mote mezo tinda ote sala o nzamba o ebiso. Na moma ba situation zo traversé. Ko linga ko sala o bata mokili bazolo bate. Soki Marie Jeanne azo ke échec yo ko échec ite. Yo za na problème bato ko ko consoler eh to yebi ndenge za ka boye ke ndaka boye. Bien mais bato nyoso tu bazaka na chemin mon côté. Ce qui est qui n'a pas de boue, il n'y a pas de force, il n'y a pas de force, il n'y a pas de force. Kolingate, il n'y a pas de cause d'impatience. Kolingate, il n'y a pas de cause, même dans les balles, mais ce qui est un peu de cause, il n'y a pas de cause, il n'y a pas de cause, ce qui est un peu de cause, moi, je suis patient. Batamoki babi buto inda katonge tanaka. Ce qui bouteille dans la situation, il va quitter les alliés. Sois calme, bien-aimé. Dis-moi que nous avons simbi mokili à Obundela. Impatience, c'est que vous déshonorez, que vous désorientez, pardon. Impatience, c'est que vous longolo na nzela nzambe. Ah, na monika loko ezo simba te tika na sana nanga boy. Na moni na nga neba makamonde ezo kena na baile nanga. Mais maintenant, yozo baile nde e nzamba otia mispa ki ko fungula papi sa victoire. Ariozo bayo nande es nza bazoni nga fungula makamba minene bemi patience futaka batubili baza passe na badosi na bomba mona lobokanzamba
batebele bazaka patient na mabala na bango ata mobali na ngazo elinga mbanda mbanda ngo azo sa soki ndeni tika renye na kwene mine bi ke ton monja mba succès be menja mba simbi mokina maboko soka lobe ke na gauche ke na droite soki bitumbane zo kwa makasi sana langage ka cha nzambe makama makaso joko manavi na nzamba zo ansenye lo komoko songolo be mi yo salaka na presence ensemble yo salaka o nzamba zo tino be menzamba obundelao kokota na kaya bato bazaka impatiente ah tinga na mulu bunga na siki na ngana kende bo ah ngana moyi na ngeke bo ngana zo ngsa bo te bien aimé douleur wana za enseignement moko zo zo pas wana mote meza na enseignement moko nzamba zo pesa soko za patient na kata vi na o ko témoigner nzamba bana Israël bazaki na kata patience te Nzamba lobilaka banki binundu boko tamboka bilaka. Yango so mona batu bili batikala kana désert. Est-ce que yo za la race batu batikala kana désert? Bien mo za la race batikala kana désert te yo ko kende jusqu'à la fin. Yo ko tendre objectif final yo. Yo ko bundati na suka o ko lemba te na pok na tonga lo na yo ko peso makas. Na kata makamona ta soko bandaki ko lemba ko lemba te. Oza na Nzambe. Kolembate nzamba kobundela kolembate zo makasi kolembate ozane loko nzambe kolembate bien aimé okolonga situation wana iloko ez éternel ezaka Yesu biloko nyoso tokolo eko changer situation na peko changer problème na peko changer bien aimé zala mayele kangama na nzambe bien aimé sala o nzamba zo lobana lisenga kama toy na yo kaka nzambe mi bemi muta yo kaka nzamba kenda musika muta yo kaka nzamba za kamute sengo muta yo kaka nzambe tango baninga bazo titila bazo kele na ba gauche mi yesa yo kaka nzamba lobine ne papa Nzamba ebisa ki reste. Nzamba lobi metwa. Nzamba lobi lève-toi. Bembe asali kaka o tata ebisi. Na kotele mane ezo sala makambo minene. Bembe nakata problème nzamba loba nini. Nzamba lobi zwa eloko kende. Kende nango. Kende nango bien-aimé. Nzamba loba no tika. Bien-aimé tika. Hein? Nzamba loba tika tika kosunga nzambe te kopakola kombano spirituel ne kopakola kombano mafuta te kopakola pe kombano parfum te o ekobimata Solomon ko abie te bien aimé o l'exalaire komba oyo mutalinga osala ngona kata volonté na elixa mutule po nzamba osala na konter nazo konté makambo ki vitesse mais yozo retard donc pour niko tika te Yozo retardant parce que niko salaté. Yozo retardé programme ensemble parce que niko sa onza mbazo tindote. L'impatience nous désoriente. Ezo désorienté yo na ba caractère na yo. Ezo désorienté yo na makambo onza mbatinda ote. Ezo désorienté yo na makambo onza mbaloba na yote. Sala o eza volonté nzambe bien-aimé. Sala o onza mbaloba pona yo. Zala mute mo munene senga nzamba peso mute mama kasi olonga bitumba wana beme nakata ko senga mute mo munene beme ko tinda nzamba bundo yoti na suka meso ningo sa volonté no ko bebisa makambebele so ningo yo ka ba voisin o ko bebisa makambebele so ningo yo ka bata mokili o ko bebisa makambebele me yo ka nzambe sala patient nakata patience nzamba ko orienter na ba orientation moko précis Nakata patience au kosoba directive moko avec victoire. Nakata patience au koyo kambela nzambe au ko longa situation au ko témoigner nzambe. Bien me ko bangati. Nzamba ibio bien-aimé. Ako pese le kozo luka. Ako sale la bien-aimé. Mama de doit za ki patient. Nakata makambe bele bien-aimé. Lo mo na ngana media na zote. Talanga 15 ans passé, talanga 10 ans passé, olinganga te mais patience c'est foutingai. Mote mamune ne foutingai. Ben menzamba meminga na école. Soki na zaka na école ya ko senga senga, ben mameminga na école na senga te. Soki na zaka ya ko lela na ko lela lisusu te. Soki na zaka na kati na ba école ya zalaki ya ko tika ba ezamba tumusu soka zui kanda panzi biloko nyonso. A bebi si biloko nyonso andako. A panzi ma meloko yoko zala lobi pona e na valeur a bébé si on likola kanda mais si au moins zaki na patience a ko bébé si loko anate si au moins zaki na patience ba te belé ba mabale belé kufa cause ya kozanga patience ba mabale belé kufa bango ba yo kanza mbete mais soki mubaya zaki motema munene soki pe mosa zaki motema munene be couple na bazoko batilelo moko na ngaba zo regreter muninga
mais parce que zanga ki patience o kanisa ki janda za bien jan o bando ki ndama kambo malongate o kanisa ki marie jan za malam tant que papa marie jan simbi nangote o komi ko regretter bertina yo l'impatience ben menzamba tindo na musala moko songolo to satin ta lieu bako ba degane ngizo sa manavina o au moins ce koto sa ki nzambo ningo facilité bitumba na o ningo komi sango muke bien mais sois patient. Naika kuebiso za la patient. Naika kuebiso za mutema munene. Naika kuebiso o supporter situation wana. Naika kuebiso bien-aimé, nzima nzambo alubaki na akosakate. Naika kuebiso bien-aimé, naika ko peso makal. Soko perdre ke espoir, nzima ke nakata situation nanga nakoba na ko espérer. Nzamba otikangate. Nzamba ko salelanga. Nzamba ko bundelanga bien-aimé. Nzamba ko pesa yelo ko zoluka, sois patient. Sala makamu ndenge nzamba otinda o kuyuka batute yangona via mwana na nzambe esenga kate mwana nzambe soka za na bitumba beta kama solo pa pamba bien mokoko no beta masone pa mutu babeta kata ko désorienté yo okobeta masolo no esika bien parce que mutu lito ine mte bomarai yo mesala ko tia lito ino pa batu nyonso kinganda loboyoki marijana loboyoki pierreta loboyoki na bato ko yoka to yoki bango bato zo lo yoka wana bazata n'experience a vite lokola yo l'impatience nous désoriente ba parce ko zanga patience ikoko désorienté ah lokwa na mwili bala ngwe komi bwe na sala taboy lokwa na mwili musala ngwe na sala taboy kande na omona mboka ngwe zo kene na kenda taboy salilo Nzamba pisse le koluka. Nzamba pambola. Vraiment, voilà, c'est un message mouki. Nzamba pisse ki biso. To so langana yo a talipe ke. Zana ban nzambe pe bele. Ba bebi sa ba benediction na bango koza koza nga patience. Ba bebi sa ba kambu na bango e bele akona koza nga patience. Yo yo vraiment matea o eza yo. Place aux ali. Na ko senga pino bonde la makas. Ko ebi sa nzambe. A pesa yo susu makas. A renouvelé li susu force kat na yo. O lembate. A ton di susu na nguyane. Afin ke na situation. Traverser naibi yango te nzamba kota makambu nao o témoigner nazo bonde la pona bande ko nyonso to balemba bande ko nyonso bazali ko désespéré ba monique oui azwa na promesse nzamba lobaki ya ko pesa nzamba lobaki ya ko sala nzamba lobaki ya ko bunda nzamba lobaki ngani mnatinde ko na mboka wana nzamba lobaki na akosalelo mais bandai na mboka na bitumbe zo changer forme batwande na obonde na bango a comme une impatience à l'imbi a comme kokota sata na comme kokote makanisebele na mutu ni mutu to bonda na pokalo ngana zo nzima nzambe o a opeso patience okobima na kata situation okotemoine place aux allo gumbi mitu na yo to zo bondela père éternel na tiki bande konanga nyoso tu oyo yondo lobela bango likambu songolo yolo bako bundela bango yolo bako longisa bango seigneur lelo bazako se retrouver kokala kati ya rond point bazoye batelo konini basala meza ba promesse oyo pesa bango seigneur bakomi kokota na kati impatience seigneur sunga bango bundela bango pesa bango loko bazoluka nzamba lola a cause alliance bundela moko na moko na ningi mutu moko abenga témoigner que yo bundelie olakise toujours ko zanzam seigneur kota likama moko na moko nazo ndima soko pesanga mutema munene nazo tinda ngolwana mutu nyiso azo sambela nanga na après-midi azwa mutema munene oyo pesanga azwa patience oyo pesanga nzamba lola abima na kata situation ata tolo ko zanzam na kombo na Yesu Masia amen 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 et numéro ya servante de Dieu maman Dodo ils en assis à l'écran wana soko simba miobenga tozali wana toko soutenir yo na prière nzamba pambolo vraiment nazo senga na ba tunyo soto yo ba moneke ba suki ba lembi ko ba ko pesa espoir ne pa na nzambe na ebi ke nzambe wana akosalela yo nzambe apambola biso IHP Media la chaîne qui vous édifie.